como la papa. Bocoto, bocoto, bocoto. Bocoto, bocoto. Dans la carte à Sagnon, ma commandant est soi à l'aura de coco. Hein? Oh, Koulaka, ce coco, quoi, mais ça y est. Mais si c'est Besson, c'est Ndali qui l'a y est. L'aura est ce coco. L'aura ce coco qui l'a y est. Les 17 Koinda. Les 17 Batoboya, Mokili Mobimba. Et quand on a la somme, on a matonné. Hein? IDPS contre Congo. Yoka de Baya Lora Sokoko. Yoka Yaya Moto. Famille Baboga. Les 17 baby. Félix et Tilolo, il est très bourrique. Lora Sokoko Bolanda Kundulu Bafita Lora Togo Zoba Sede Bimi et Kamamaki Neva Yalora Bimi Siango Zemba Révolution Lora Sokoko Lora Sokoko. Yalora e sokoko, yalora e nikole kanam, yalora na kai sokoko, sokoko mo baliki yoko, abota maliko mo yalora na kai sokoko. Les 17 ezakoinda, ezakoinda, les 17, les 18, tozako 6 abaite alibaba ndoki. Basomi batona bambongo 400 euros, 300 euros. Bandoki, batribalise. Bokosuka ta commande soye wana na vola. Ok, les nyamoki. Ah, ya luka sokoko. Boko keloko ya pasi. Ah, botu na be sokoko.